Makambo moko boye, parce que viake mpe na suka akosala yango sui te, parce que emoni avion ate mati suka yango fesani fo kita kaka ye atambola na piste, bato bakiti bakeke bapale na bango. Yango moni siko vie place akomi, ozomona teke na ta moko boye ka ya mokie, bamakambo nyonso komolanda ye. Kofi ta Kofi ndenge abebisa ye, amo asenga bato bambongo na babar na États-Unis, kome libongo na États-Unis. Tunanga nayebisa yo, ozolanda Aristote aza wapi, Mino aza wapi, baroki baza wapi? Donc Kofi, c'est-à-dire moni biloko aza nango, yayaka mission na mokili ya kodétruire. Oyeba ndoki oyo balaka te, babota mpe na libongo, mama abimi na ye, akosala, abandi kokola mpe akomi kosala sikoyo bamakambo na ye. Donc ye ntina famille abongisa ata mutu moko te. Vejoniko ata yebisaka lupanga vejoniko na famille ya Kofi, moto abongaka te kuta nango deja na famille na ye. Aza demo, abotama na libuma mama mi. Oyoka mama mi nde banoza bamare na biso moko ya kala na bamama poto bokilo sasu, bamare moko bango bamema bajatas, bamama kala Kisasa. Azwaka elima, kompranaka te, mama mi abota elima Kofi. Donc ayaka na mission ya kodétruire bato. Oyebi bitumbanga na nango, Kofi azobundisa nga spirituellement, aobundisa nga physiquement, parce que nayebi ye. Yango moni mabe moko te ekomawa, ocomprendre? Donc awa mpa na nga eloko moko te. Nga azalaki enfant chéri ya Kofi Olomide. Bamisie wana afo bakutana na nga, zobosi bapesi barapport mpa na nga, nga nani nasoli na Kofi, ocomprendre? Ne pas Satana te, mpo makambo nga na bimisi oyo ya mama Kofi oyo nalobi lobi, donc na dévoile bamakambo oyo, diable asepeli na nga te, ye mpe Kofi asepeli na nga te, mpo aza collaborateur, po Kofi aza pire petit ya Satan. Ozomona, omoni soki oke likolo, okuti grand pote Nzambe oyo, soko mpe grand pote Nzambe otune grand pote Nzambe, Satan ape aka bakoto oyo. Ozomona, donc abeta bamasolo, bato baocomprendre te, bacomprenaki te, oyo bacomprendre makambo bayebi. Nga azolela mpa Nzambe, parce que bakomba na obunda nango eza Nzambe moto asunga nga. Ye makambo ekomeli nga na moma oyo na mboka oyo, omoni nanga nde ekomi na nga, omoni sante na nga ndenge ekomi na mpasi naza nango. Nayebi ku jour natikali wana, motu aza na moloko moko boye oyo kaka kozala mpenza atemeli makambo. Ezaka pecho na nani, Café Ruma, eza Café Ruma, étoile Café Ruma nango bango baa nango te, ni miel aa nango, ni tada aza nango nini, parce que aza ndenge petit moko boye akendaka bongo. Ye moko président Werrason ayebi ndenge agirelaka makambo na ye. Mais kasi neti mwana nanga, petit nanga Café Room, aza mwana moko aza na étoile makasi, parce que Wera ye mo moto azoyeba ndenge nini kosalela petit wana te, ou peut-être alingaki asacrifie na ndenge asacrifiaka Jani, parce que moi na monde na makambo ya miziki, leader tout, il faut sacrifier mwana moko na milieu ya miziki po mwana wana moto anosalela makambo. Nde Kofi asacrifiaka Babia, asacrifiaka Babia wana premier voyage oyo Babia maka via Damo na nini na plateau ya Club de Star. Tala après via Babia ndenge ekomaka quartier la te na bawenge ezalaki mpo okende poto, ekomi fo ntango mosusu fo obomaka bato mpo okende poto. Bien boya na buka lupango bosimbisa non Café Room so omoni bokomona binaka ekole atangaka bato banini bawisi bike kinjo amema Babia ntina baafrique du Sud mpo bachange Babia makila. Kofi abebisaka Babia, Babia akomi kiole, Babia evine ekomi neti na babar nde bato bavandi boye, ayebi oyo azoyembela bato bakabele ba 200 francs congolais. Nde tomona yango mpa ajeje ajeje ndenge ala moto nde aza wana, moto asala ye bongo ezalaka Wera po Pachiko meme mpo basérie to na bawenge, Wenge Quartier Latin eyaki kaka na seul musicien oyaki guerrier opende kobundela viva na ntango ezalaki Tcheko. Tala lelo Pachiko aza aomona te bapantalon basopana lokola basera bavelita bembo molati bodi mo nzoto mike fanfa komela droguere nyonso.